chapitre 17, versets 1 à 7. Que quel est honoré parole de Dieu. Genèse chapitre 17, premier verset, allez-y, papa. Lorsque Abraham fit âgeux, quand Abraham a commis la moula de 80 ans, 90 ans, quand Abraham a commis la 90 ans, l'Éternel apparut à Abraham et lui dit, je suis le Dieu Tout-Puissant. Marche devant ma face et sois intègre. J'établirai mon alliance avec toi entre moi et toi, et je te multiplierai à l'infini. Abraham tomba sur sa face et Dieu lui parla en disant, voici mon alliance que je fais avec toi. Voici mon alliance que je fais avec toi. Point. C'est ça, non, papa? Amen. Quelle alliance ya ngai na yo oyo ezochama? Tu deviendras père d'une multitude de nations. Okokoma tata mabota ebele bofanda kola pambola bino yotanga. On ne t'appellera plus Abraham. Bakobenga yo lisusu Abraham. Ezalaki Abraham. A-B-R-A-M. Bakobenga yo Abraham. Mais kasi ton nom sera Abraham. Mais comment on a échangé? Nanzambe na pesi kombo Abraham. Pourquoi? Car je te rends père kombo na yo ne komi kombo po tetalisi tata mabota ebele. C'est-à-dire même kombo ekontaki. Nazolobela nini? Nazolobela likambo etali la délivrance. Tolobaki tozoluka délivrance contre quoi? Premièrement, contre nos origines. Origine mutazo bimela des problèmes na yenan. Et diable azo ko biso te protocole ndayo ko biso non. Mais diable azo bandaka na biso na origine ya mutu nyonso. Origine ya mutu ça déterminé na naissance na ye. Bisiko botameli musisa bo bimela. Neza ko composer origine ya mutu. Papa songolo, maman songolo, famille songolo, tribu songolo. Nenzamba yakipa Abraham alobi, sors de ta patrie, sors de ta nation, sors de la maison de ton père. Pourquoi Nzamba yako bimisa na kata biloko wana nyonso? Pour ça la séparation na origine Abraham abimela. Et depuis Abraham akenda, Abraham azonga lisusu te. Akuta le soba de te. Nzamba déjà na nzoto ataki séparation nezala. Et biso maintenant makambo spirituel, ndenge tozobota maboye. Makambo yebiso déjà ezama kilo de bote na una famille. Totamaki Hébreux chapitre 2 verset 14. Les enfants participent à la chair et au sang de leurs parents. C'est-à-dire ndenge bote na makila ba parents, ndenge bote na loka papa na bino nzoto zui, automatiquement on participe na makambo nyonso ba masala na kata famille. Soki basala kindoki, yo posala kindoki. Soki basala bakisi osala yango. Soki bayiba, baboma batu. Mama zaka ndumba babala yete abote bino bongo bino be bosiya boni ko bota bana sake babala bino. C'est-à-dire ezo uta na origine mutu eza inévitable. Quelque chose à passer ton âme eza inévitable. Ato komi musala nza soki origine no na katani te okoki ko kende pendant 50 ans tamboli na Nzambe mo kuti ke musisa famille na katana te. Kende na faire comprendre que nous avons gagné rapidement dans 10 minutes c'est ça. Tout est standard. Je te rendrai fécond à l'infini. Na kosala ke obota
suka te. Je ferai des doigts de nations. Nakosala na yo maboko ebele. Et des rois sortiront des doigts. Pe na musisa na yo bakonzi bakobima. Na musisa na bino banene mutu babima. Bato basi to bato minene. Ya Abraham na musisa na ye bakonzi bakosala nini bakobima. Mais ya bino musisa banene babima. Bakisengi, bakisimbi, musisa na bino banene babimaka. Bababa bato basala malformation eyaka pamba te. Ne peso na tebe. Amen. E utaka na kati ya musisa bato. Na oya Abraham bakozala bakonzi toke papa totanga sikoka so na labanda. J'établirai mon alliance entre moi et toi. Nazotia boyokani na ngai na yo pe na ngai et tes descendants. Ekesuka kaka na yo na ngai te pe na bakitani na yo. Pourquoi Nzamba lobi na bakitani? Parce que Nzamba yebi ke Abraham asukaka aza mutu akokufa soki mikolo ekoki. Mais loko na ngina sala na ye lokola nga mutu akopesa ye bana mpo babota oyo bakobima bazala banation nazosala alliance ezalekangi Abraham lokola nga boye na pere deza te na kati na alliance ezalaka kogarde baintérêt aussi longtemps possible ndeti na alliance esalemaka nayepesola na tebe na kati alliance tosalaka alliance mpona kogarde baintérêt plus longtemps possible nayepesola na tebe siko Nzamba ye azokutana na ye azotala ke nga na ngina pesa solution sikoyo mais yo kozala te mais nga na souci ke makambo na nga continuer mais pour continuer qu'est-ce que je dois faire nazobanda na yo et puis ezokanga na bana na yo oyo bakoya na nsima na yo posez-vous la question bano bazali kaka bamasala baliance spirituelle bano baza présent ntango Abraham azosala makambo nde na mutu moko ya molimo bana wana bazalaki babotami te nani Abraham aboti mwana te mais bana baza déjà lié à cause ya makambo Abraham azosala. Amen. C'est pour vous dire quoi? Détrompez-vous. Na makambo akometeli nga te soki nano okela mo devant cité ekanga yo atoza kitoko ningo otala ngwana na kitoko no makambo akomekanga yo tant que tolingela mo devant cité okoriske ozokende mokuta keloko moko ebenda koka babiloko yango oyo kozwa osimba mozokuta crampe ezosala moyo komsa loboko ezaka bitumba eza kopese likolo na yo papa ondima tosala mosala ndenge nalobi mandi butu tobandi jeune priere na eglize awa nakolala na bino toluka nzambe tosambela biloko mosusu ezalaka so boactive priere ekei makambo besongwami nazotalaka ere na ngai tozosala na alliance mais pour alliance continuer il faut yo tobandi na yo bana ndo bakoyaka bango mpe basani bazokangama nango c'est pour dire quoi eza na bato babimeli na bafamille bato basala baalliance na banganga bato basala baalliance na bakisi ya mai bato basala baalliance na monde ya ténèbre na satana mpo bazali na posa mbongo to bazali na posa eloko songolo bakota contact na monde spirituel awa Abraham azokota contact na monde spirituel nde Nzambe. Alleluya, amen. Siko biso mpe na bafamille na biso bayeba Nzambe te bakutana na satana apartir ya bavillage apartir ya baplace tovanda basala contact moko na monde spirituel etango basalaki contact wana ezalaki boyokani ezalaki alliance oyo baparent baignoraki oyo baparent bayebaki te ke ndenge bango bakoti automatiquement ezolie biso nyonso bato nyonso bakobotama baza na kati ya makambo oyo ndenge papa abote bino okende kodekuvrir aza ndoki mama na bino aza ndoki tikala koyeba ke kindoki na ye wana eza kopese likolo makila na yo sanki oyeba bato osiko bazobimela na bafamille bato basala makambo boye omatokita eza mpasi mpo bato wana bazala libre batambola libre c'est-à-dire quoi baza na engagement moko ya baesprit elandaka bango sans le savoir Nzamba azoloba na sala alliance na yo soko oketi na verset 11 mais yo bana na yo bakokita bakolanda mpe même alliance wana mpo bazala baoyo ya ngai en vertu de laquelle je serai leur Dieu nakozala Nzambe na yo mpe Nzambe ya nani ya bana na yo siko po eloko wana continue kozala bongo il faut bazala na signe ya nga Nzambe bazala circoncis nde omoni na bafamille na biso
bato mosusu bakokokende na nzamba malamu te bango fo bakende osambela tata. Ozo comprendre tata? Bango basambelaka tata. Moto akotika tata akei na église à l'éveil famille mbeso yina ye kia pengwi. Pona nini akuti papa mama baza na nzambo ya bango. Mais nzambo wana bango bazela ngwa. Bazela ngwa ba famille na bango ne bakotami. Banyonso esalemi esalaki biloko osambelaka kaka tata. Soki ekomi na date na bango ya anniversaire oyo bafetaka wana bomoni mpe babimi na kati ya kongo mobima baofete. Mais kende kolanda makambo baosambela baza libanda. Okokuta bango nyonso bakangama na makambo tata. Mais pourquoi bakangami nango? Po bakoko na bango bakangamaki na makambo nani ya tata. Bango babotami bakuti yango ndakisa nde bozawa. Soko botami na ndako baza ba musulman. Yo obima okomi nani? Musulman. Mozo zango wa musisa na yo ndezo pesa ngo famille na yo. Amen. Epeso na ndebe. Soki yo yao boza déjà bana nanga nakaka bana nanga ba ye prière pour nani? Ayebiti na prière. Même moi mon père zote makelena ayebiti na prière. Mais à cause ya wana nyas pour spirituel, à cause na ngai, à cause na ngai. Même yope, na mwana ko yeba tiba bimama na église moko batamusaka ba bido, bokenda ba bido mai basaka ke. Mosala ba alliance sans le savoir. Mais na mama ba alliance on est sana mi papa bienvenue. Ata ba to basaki boso ba kufi bakei. Est-ce que esilaka te? Ezolanda perpétuité, ezo continuer kolanda. To comprendre ya solo ce que landaka oui ou non. Exode chapitre 3, verset 7 à 10. Là, c'est ça. Rapidement, Exode chapitre 3, verset 7 à 10. Bible sur le bani. A tous en apporte, à tous en wap. Mais esprit n'a pas de la cabine, il y a aussi même la vie passe. Comment on va dire que mon salima est là, à sa moto, il y a un petit bao, à sa là, puis tout le monde est là. Et la vie est bonne année. Oui, ça n'a pas bien se cacher, on va esprit en famille, ça n'a ni et l'anda. Vous devez écouter une fois. Exode 3, 9. Au aussi, 7 à 10. L'Éternel dit: Oh, Zamalobi, je vis la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Namoni, Pasi, il y a peuple Nangai, s'il vous plaît. Mon alliance est dans l'établir entre toi et moi, Abraham, et ta postérité. Oui ou non? Oui. Nzamba zia sikoyo na kati na Egypte azokitasi akoloba boye namoni pasi ya libota na ngai. Oh, me libota na yo koma nzambe bato bayebi ata yo te me yo ozolekame bango bakino ndenge nini alobi baza ya ngai. Nayebi solo komoko nayebi solo komoko. Amen. Toza ya famille na bapouvoir na bango nde ezodomine. Yesu aye na retard ntango so oyeba te ondimeli Yesu depuis quand? Yesu aye na sima. Yesu aye na sima ya famille. Alléluia. Amen. Yesu aye na sima ya famille. Déjà on ya famille ça qui est pesé qui connaît biso. J'ai vu la souffrance de mon peuple. Engagement ni seulement na kati na ma famille na biso. Esprit ni ba koti ça. Ba esprit on est landelaka. Maman, ba esprit on est landelaka. Nzamba so yebisa siko Moïse. J'ai vu la souffrance de mon peuple, OK? Et j'ai entendu les cris que leur font. Namoni, awa nzamba azokende kolanda kote pasi ya Egypte, ya Israël azomona na Egypte. Alobi, nazomona nde baosala bana na ngai. Tochange yango. Tozwaka totie Satan. Ntango mpo ozobonga, Satan azomona to amona te. Azomona. Azokontrole to akontrole te. Azokontrole. Siko ntango banaye kosufrir, elingi olobaki nzamba atika ye bango. Abana komona to amona te. Azomona, mais azosalela makambo selon badélai. Alléluia. Azosalela makambo selon badélai, c'est-à-dire quoi? Tant esprit nzambe comme esprit amoni ke il faut na ye sikoyo na secours pour na peuple oyo ne nzamba ye. C'est-à-dire na ba famille okomona ekomaka na ntango moko boye bato bazokufa 3-4 na kati ya famille. Bolebi bibembe 3-4 na mosusu na 4 mois auprès de 3 personnes. Dans une année, 6 personnes à terre. Et quand les cabines ont été salées dans 10 ans, tu vas couper sous bon côté. Après, mon moment, c'est et terminé ce
et la divino et bomi suba tango nzamba azotalisa kekeba liboso atala makambo ya moyo okoko yeba te tango seza ba sacrifice ya famille nde esengaka bongo et soki ofeye sur ça otelemeli yango na kote na yo okomona elongwe kote na yo lokola yango eza na obligation mpe benda sacrifice nango na ntan nango lokola yo resiste le diable influera loin de vous ekekima yo eponi bato mosusu na famille ebeti bango okomponya bino makambo oyo te nakataka nete nango te yapasa okei sadi eza na moma baesprit etelemaka ati azalaki mobali abi amonani omoni baesprit etelemi elobi bino bokobala tangi yo bokende wapi eye botoli mais Israël azozwa grâce nzambe atelemi na Exode chapitre 3 7 à 10 azoloba j'ai vu la souffrance namoni nde bazonyokola bango nakiti sikoyo nadelivre bango bango soki abi nde bakitaka mpo bapinir bino bokufa avant soki baesprit na bino eyaka nde po eboto na bino esengo osi bozwaki ya Israël bazwi grâce esprit ya nzambe ezokita mpo ebimisa bango na bowumu ya bino eyaka po esala nini les esprits de famille bayaka mpo basala nini nde ozomona bafemme de nuit na bino esilaka te bamari de nuit na bino esilaka te mais ezosila te pourquoi ezosila te parce que contrat bozalaka nango yango wana des années baesprit bana kolandaka bino eyaka kobotola bolamu na yo soki otelemi na priere te soki oluki délivrance te mongo yango oyo bomengo nyonso liboso yango oyo bakopo eyelaka yo sowe yo moso opandi okomoi teke toi nanga eza moto monene mais pourquoi bakopo wana soki eye fo crampe moko esalamaka na katikati crampe wana esalama na katikati esalamaka pourquoi qu'est-ce qui me surveille présence nini ezaka likolo na ngai nde komba oyo moto fo ase révolté azwa conscience akoluka délivrance mabi na butu tobandi jeune prière oyo akoya malamu oyo akoya te bomoiteni na okenda bino naokondela bino te nalobi oyoki te yo moto olekisaka bata na yo nalobi oyoki tosali oyoki te yo moto olekisaka bata na yo telema likolo tosala requête moko ya prière nga nazokende ozokitisa moto na nzambe ozobelela moto na nzambe soki aza na présence moko ezosurveille ngai mpo eye epinir ngai mpo eye ebebisela nga banzela basa mikusi ya kitoko babalaka te ke mobali ya kitoko mpe asepeli aza molai aya alingi ya bali esalamaka te esalamaka te ngai nde nani nadongi kaloba na mokusi mayeba mpona ngai te bongo bote nango ekosala teke elongisanga neke sozona na tebe soki aza na esprit moko nde ezosurveille nde esambwisaka ngai moto na nzambe akitana tonga